Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Soki tozali ya solo basali na Nzambe, il faut tozwa culture ya pardon. Lobi semblerait que bato bayaki na ndako ya aux alentours ya ndako ya Denis Lessie, en tout cas des jeeps oyo bayaki kozwa Denis Lessie malgré il n'était pas là, bayaki kokanga ye. Ozomona que l'affaire yango komi vraiment chaud, hein? Tout le monde a parlé, c'est pas Denis Lessie. Bato nyonso oyo balobaki, même enflammaki yango, mais on arrête tout le monde. Faut arrêter tout le monde, batia bango na tribunal. Ntango nga Denis Lessie atelemi asengi pardon mpo na ngai, na kolimbisa ye antake na moto ya mokili te, parce que kala bible toboyi kolimbisa baninga, toboyi kolimbisa ye. Pourquoi baninga bakolimbisa bino? Nalobi boye, ntango alosala chirurgie wana, moto azalaki te, moto ayebi secret ezalaki ka médecin traitant na ye, chirurgien wana oyo basali ye. Moto ya mibale Nzambe, moto ya liboso Nzambe, ya chirurgien ya misato mama Blanche ye moko akufi, oyo elekaki na kati moto azalaki te, ya minei Marcelo ayebaki mwa ndambo, Marcelo ayebaki mwa ndambo. Pourquoi blasphère, bozobebisa réputation mama nakufi? Alors kokanga Denis Lessie ekodiminuer pasteur Marcelo ebele, parce que bato bakozongisa boye. Pasteur Marcelo asam ateya na église na yabi papa moto abotisa bavoyou na République, nani akondima? Et pourtant papa Wemba n'était pas là, il était mort. Moment émotion na lela, bana papa Wemba balela, bakundeli pota ya papa na bango. On finish, akei epai ya secrétaire général ya UDPS. Tata wana abondi, abi tika tokotala, natia yango na justice te. Babaki funda, afunda, abi te, nakofunda we ya Nzambe te. Azwaki mikumba mpe soki epai nani Nzambe atikaki ya mibale. Toke pasteur Marcelo abi na teste bavoyou babandi na plein culte, na prédication, nani akondima biloko? Qui pourrait l'accepter? Parce que bango eza akufaki, balimbisaki mpe. Akei su na kati ya catholique devant la prédication, papa dosa ndenge sokoma mindondo, baplainte mpe kolandana kolandana ekopesa malamu te. Na ntango toza ntanga bien, toluka Hébreu 12 verset 14, chercher la paix, ekozala bien. Moninga asangi pardon, alobi salle d'attente ekokende enfer ezali nde na catholique. Et pourtant enfer ebotami ezali no te, parce que enlèvement église esalemi te, jugement Nzambe esali te, eza injure te, injure. Basango kutu batelemaka, bazongisi, mais papa cardinal alobi botika, botika mokumu epai na Nzambe. Balimbisaki pasteur Marcelo et son frère, pourquoi kolimbisa ye te? Nga nabi pasteur Marcelo alimbisa ye, justice okende na Denis. Denis, ce n'est pas n'importe qui. Kaka bainternet oyo ekokweyisa ye. Kabila akweyaki mpo na presse, population, presse songisongi. Kabila akweyaki na yango. Kabila n'est pas mort encore, risque bachinde constitutionnel. Leo Kabila nga azala kaka président, il avait l'armée, il avait tout, il avait l'argent, mais presse na population. Ozomona, soki oza bana na Nzambe, toyeba kolimbisa. Ntango pasteur moko alobi ma femme était morte par une petite opération, comprenez-nous, wana ye moko na Nzambe alobi yango, abombi mpe te, akufaki na sali ya opération ya solo, mais na maladie nini, na likambo nini, na eloko nini? Quand j'ai écouté ma femme ne réveille pas, j'ai prié, j'ai prié, alamuki te. J'ai prié, j'ai prié, alamuki. Ça dit quoi? Nzambe asala ngolu na moto ya liki. 1 Jean chapitre 5 verset 19, nous sommes les enfants de Dieu. Il faut savoir que le monde entier sont plus le diable. Bazondima bato na babracadabra. Nga na comprendre yo kati Lumumba, tu n'es pas passé, oza na kati ya luki na kondima. Lelo otiki mandefu lokola nzekeke, il faut nandima yo, nandima yo oza luki, ozali jeune. Mais quand tu es l'homme de Dieu, na moi déjà otie Lumumba, nga odu te nani. Jeton te, atoki koma mutu te, atoki koma mutu. Lumumba mpena otie wa, otie tioko teni na butu yo, parce que nyonso eza nini? Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bienvenue mesdames et messieurs, fidèles internautes de la chaîne Abisso Congo Liziba Télévision, une chaîne d'actualité, une chaîne botala vraiment TV moko bato ebele, surtout émission na biso Mozindo, art tolobaka tout haut. Ce que les gens disent tout bas, so omoni biso boseke makambo eloba vraiment ezalaka yango. Boyambaka biso vraiment na bokebi na bandako na bino. Toyebaka à travers bacommentaire mpe bapele na bino, vraiment esalaka biso tellement plaisir à trop. So bomoni babelle image, bopesa toujours un grand merci na Jonathan Daro derrière la caméra, pourquoi pas leke Chupanda, bambote ebele. Soki oza, merci na bato nyonso oyo basoutenir yanga de trop de loin, na baconseil, na basuggestion, na baremarque wana. Moni grand pote mère Jackie de Cologne depuis Allemagne wana, bambote ebele. Totalaka vraiment émission oyo TV moko, bato ebele, pourquoi pas Grâce Basaola, bambote ebele. Soki oza, apesi aussi un grand merci na Koka Fils depuis Allemagne, bambote ebele. Les sept Congolais aza na restaurant na Dallas wana, Marshal Souve Iesa, bambote ebele. Soki oza, pourquoi pas Amédée Massoudi, bambote ebele. Soki oza depuis États-Unis, voilà, toza na prophète Ngefa oyo wapi on va parler beaucoup de choses dans cette émission. Vraiment, c'est une première photo ya Mbaye na kati ya Mozindo et puis na Congo Liziba Télévision. On va parler de lui, on va parler ya vision na ye, puis on va parler de l'actualité. Mesdames et messieurs fidèles internautes, comprenez que makambo eza, tokoloba ebele. Vraiment, baquestion nyonso botindaki eza awa, tokopose. Soki Jonathan Daro aza même langage nanga, afongolanga plateau. Bonjour, bienvenue papa. Nzambe apambola yo, monsieur le journaliste. Lokumu mpe masanzoli ezonga epai ya Nzambe. Ndeko journaliste, oyebi, kolala ezalaka volonté, na kolamuka ezalaka ngolu. Po mingi balali, balamuki te, babeli te. Soki wana tolamuki boye, oyebi, bato oyebaka secret ya kolala te, liwa te. Soki moto alali, ayebaka lisusu te eloko te, nini te, ya liwa. Mais oyo alamusaka biso ezali Nzambe. Yango na eloko nyonso bato banda, ifo tokumisa Nzambe. Tata, topamboli yo na mokolo na lelo. Kolo, sunga, batela. Natiki journaliste na maboko na yo, pesa sagesse, science, intelligence, mituna yebi yano na ngai. Natiki mokonzi ya mboka, président ya République, na maboko na yo, obatela ye, osunga ye, mpo ye azomema ekolo. Totiki mpe lisusu basoda bazobunda bitumba na bawazalendo. Kolo, Romain 8:31, si Dieu pour nous, qui sera contre nous? Kolo, elongo ezala kati na biso. Batela biso, toza na mosaka. Batela biso te, sunga biso, moto osunga biso te. Soki osungi biso, tokokufa. Banda na biso, bosukisa na biso, na kombo na Tata mpe na Mwana na Molimo Santu, amen. Amen. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, fidèles internautes, botala vraiment émission oyo TV moko, bato ebele. Prophète Ngefa, c'est une première na yambo na kati ya émission oyo, c'est comme coutume. Tonto yeba d'abord vision na yo. Ba liboso. Ba liboso na kati ya Congo Liziba. Ah, Congo Liziba, oui. Nini yo bana ministère na yo, prophète? Bon, ministère na nga ezali mo extraordinaire. Moi, je ne croyais pas à Jésus. Bon. Mais nayebaki Nzambe azalaka. Papa na ngai, mama na ngai bacatholique. Bon, ntango toya bana mike wana, bazoforce biso. Soki oboyi kokende catholique, bazobeta fimbo, biloko tu. Tozalaki obligé kaka tondima. Et ntango tokomi, nayebaki lisusu makambo ya Nzambe mingi te. Ezali bamobulu, makambo ebele ebele ebele. Un certain temps, nakota na Témoin de Jéhovah. Ebandaka, papa asiliki: okota na Témoin de Jéhovah te. Apasuli biloko, apesi décision. Oyo mpe toza bana mike, tokosoumettre kaka parent. Naye kolongwa, naye kitisa boyi Nzambe. Nazalaki mpenza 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 kosambela mpenza te, mais nayebaki Nzambe azali. Nde na 24 novembre, naye kobongisa bamontre, bapetit métier wana. Nde soki nakuta na Nzambe, ndeke nde ateyi ngai, azoloba: oza mosali na Nzambe, ngai naponi yo, nakotia bato bakamwa oyo bamonaka te, parce que quand Dieu donne la vision, donne la provision. Nakotambola na yo, nakomisa moto monene. Moi, mon père n'est pas riche. Papa na ngai azalaki directeur école primaire, mama na ngai azalaki maîtresse école primaire. Ata lelo, bana poto mpona ngola biso bana, mais tobota, tozalaki na famille heureuse te, heureuse te. Tozalaki ka famille, bon, tozalaki kozanga kolia te. Mon père était courageux, ma mère courageuse na bamisala na bango, mais tozalaki mpena na esengo mpena bana yaya te. Na bénéficie na grâce ya Nzambe. Ntango na ndeka so te ya ngai, nabandi kosambela, bandaki kokola batteur église AJV. Nsima na yango, naye kolala, bakopesa ngai Bible na motu, babitala provision ngai Nzambe napesi yango. E nabandi naye kosala théologie, na spécialisation eza eschatologie na anthropologie. Aye kosilisa na yango, e Nzambe abandi kosanga makambo minene. Tobandi ministère, ngai na petit na ngai. Ye na nga, nakopesa baverset biblique, ye mbonda nakoteya ngai mpe koteya ti lelo, ti tokomi awa. Mais nazwi mpenza grâce ya Nzambe. Ye tokosala combien des années déjà depuis ministère? Non, non, naumeli osala ba 15 ans, 18 ans wana. Bandi, nazali mpenza mpaka, naza mpenza évêque, mpenza mpaka ya lingomba. Et puis Nzambe alakisi nga bavision, apesi nga badon, guérison, miracle ya mayele. Oyo nalobaka nasimbaka Bible te, ça sort comme ça. Ezalaka ngolu ya Nzambe. Eza te ke okomaîtrise Bible te, papa. Okomaîtrise Bible nde soki Nzambe mpenza atie aspiré yo te, eza impossible. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. On est coutume vraiment pour boyer batosana. Mais malheureusement, nazomona président. Ah bon? Parce que le président reçoit tout le monde. Hein? Nga na bundeli chef de l'État. Ah. Yoka na bisa yo, nazalaki moto diaspora, papa, azanga 2000, 3000, 4000 $ par mois. Hein? Parce que nga na moto ya Jean 14 verset 6. Naza na vérité bo. Très bien. Mais ntango na bandi sikoyo, nabi non, président aza ndeko na biso de père de mère. Barwandais bamemi biso awa na Buganda. Tala mboka nde tobebisi na baétranger. Babizima kala bazalaki nani? Ba James Kabal, chef d'état major na Congo, azalaki nini? Rwandais. Bayi kobeta so bafilme ya libumu tutu. Ntango président Tshisekedi akonte na bino, c'est notre frère, il faut to appuyer. Et napuyaki okoka mokolo moko te na critiquer Tshisekedi parce que j'ai l'amour envers lui. Mais malheureusement, je suis aussi un défenseur du christianisme, défenseur ya mboka oyo. Hein? Malheureusement, le président reçoit tout le monde. Hein? Papa, moi je suis pas petit. Ondoko moninga nayebani mokili mobimba. Maloba na ngai epesaka. Dieu m'avait dit, ntango kobimisa liloba no, mokili mba koyoka. Eza kwa blague lelo ekokisami. Mais makambo eyelaki président, ah, bomonaki yango te, bino basali na Nzambe, po neti makambo coup d'état eyaki awa? Non, losambo na biso, losambo na biso esali mosala. Amos 3 verset 7: Dieu ne fait rien sans toutefois remettre ce qu'il est serviteur. Nous avons condamné les faits. Mais yeba, moto abatelaka président ya République ezali garde présidentielle te. Hein? C'est Dieu qui les protège. La Bible eza biso na Psaume 33 verset 12 à 16. Soki otangi 13, 14, la Bible alobi: ce n'est pas une grande armée qui sauve les rois, c'est Dieu qui les garde. Hein? 12 elobi na so 33, elobi: heureux la nation dont l'Éternel est roi. Parce que lui, il est chrétien. 80 % bacongolais baa bachrétien. Eya losambo na biso, non garde présidentielle. Oyoki yango, papa? Alors na eloko ya ndenge wana, eza mpe na bato mosusu tokoki kobénéficie. Mposa na nga ezali na mona mokonzi ya mboka, mpasi nabundeli ye propagande na ye, nasali yango sa eron. Soki tozwaki lelo badiaspora ebele bavote, babi babange efaka mosembo nde otanga koma président Tshisekedi. Donc il est dans le bon aussi. Ozomona bo mpe opposition ezangaka te, basopose na ngai. Ozomona na dernière nini na ye kekene ya mandat na ye, ezalaki ngai na Tambulukoki nde tosalaki prière awa na Palais du Peuple. Na Palais du Peuple, ngai Tambuli aprêche, ngai nde nasali prière nation. Alors mutu ya ndenge wana bokokanisa ye te. Namona mokonzi kale kale kale, président de République, papa, tala, bakale eleki. Omoni, nazali awa, nakotika te. Chaque émission, chaque émission, oyoki, parce que nazomona koka injustice moko totale. Moto asali mobulu mpo papa azolinga ale bobengi. Donc vous avez peur de lui, biso mosusu bona peur na biso te. Mais biso toza bondima patrie. Biso toza 10 8 bana na poto, na Suisse. Papa nazwa vivant, mama nazwa vivante. So nanga kende poto na te, nakokende poto mpona sala exil, exil nazala opposant te. J'aime mon pays, je reste ici au Congo parce que namona changement total ya bacongolais, parce que nga na congolais bato balingaka poto te. Mpona na bino nation na ngai, na lutte na ngai, faut tomona congolais à travers moto. Mais pourquoi, hein? Komona président de République komi makambo ebele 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 et tout, batata théâtre bazomona ye, bayoka longa bazomona ye, bakobi bazomona ye, tout le monde. Président azali mpona 120 millions de Congolais. Pourquoi exceptionne ngai na komona ete? Mpona nini? Pourquoi? Sikoyo omoni eloko balingaka, soki osekama mabe to olobi mabe, ofingi, osali boye, nde babengi yo. Mais ngai, écriture na ngai, papa na ngai azalaki enseignant, mama na ngai enseignant, je ne peux pas faire ça. Il faut natosa mokonzi ya mboka parce que mobali ya mama babengaka ye papa. Ozokomona me baboti bino te, aza kotambola na mama na bino, azobete makembese. C'est papa ye wana. Voilà, j'espère que message oyo okoma, parce que batala biso vraiment plus de 100 000 abonnés na kati ya Congo. Eza mawa mingi, papa. Deux poids, deux mesures, pourquoi? Vraiment. Nga naza moke na mboka oyo te, papa, je pèse. Soki okende na Chine, otuni Ngefa, bayebi Ngefa. Okende na Yougoslavie, bayebi Ngefa. Okende États-Unis, Ngefa ebosani te. Bo bayamba bango basali prophète, leader d'opinion. Naza mpe leader d'opinion. Basala président ta campagne moko te, bayebaki Moïse Katumbi akoleka. Bango tu bapaster tu bakangaka baminoko na bango, bambanga na bango. Biso du risque wana na Deutéronome 17 verset 15. Président aleki na prophétie, même nombre ya bapourcentage akozwa yango exact. Les paroles s'envolent, les paroles s'envolent, les écritures restent. Mais pourquoi? Pourquoi, pourquoi? Papa, nakosepela nga makambo na président mpe na tikoli. Très bien. Parce que nga mwana Congo, nga na droit ya kosala yango. Oza na droit mpenza. Parce que injustice wanga nakolinga yango te. Tiens, ozwi bafuti bato ebele. Bamanike butu bamona bamama président, azomona bapremier dame. Vraiment. Kengefa bibliothèque. Oh, vraiment bakomona yo. Mais tosonga d'abord na message na biso, d'abord na corps auditrice. Mais lelo bana na Nzambe mingi bakomi kotala makambo osala, babi tomo trouver libanda na kati ya église. Au lieu de trouver église eza place oyo bana Nzambe bako se retrouver entre bino baprophète, koswana bino baprophète, komisa baprophétie moko ezokabola bato. Nayebi te, en tant que prophète, okoloba? Papa, omoni question bozoloba, soki tokamati lelo na kati na Apocalypse 12 verset 7 à 10. Très bien. Balobi il fit la guerre au ciel. Pourquoi guerre ezalaki na likolo? Ebandi na mokili. Lucifer, révolte esalami contre Dieu. Et Lucifer azalaki ange le plus beau, créature le plus merveilleux na tous les créatures. Alingi se comparer na Nzambe. Ntango ye akeye kwa chef d'état major na ye, c'est Michael nde aremplaçaki mpo bakwesa Satan. Ça dit quoi? Eloko ebandi lelo te. Ezolakisa nini? Okaka makelele na séparation. Amos 3 3: deux hommes ne marchent ensemble être confus. Biso oyo toza na bato ebele te, totika na Yesu. Bato bazala ebele te, bamakioniste oyo bakoti na bafome, oyo bakei na bailluminati, oyo bakoti na bafranc-maçon, bakoti batemple ya illuminati na kati ya baeglise. Yango nde bato bazali. Mais Bible ekaboli biso, 2 Corinthiens chapitre 6 verset 14 à 15 à 16: il n'y a pas la relation des ténèbres et la lumière. Na suka bini se séparer, vous dit le Seigneur. Alors bino toyokana ndenge mpasi toya bomoko te. Bazwi coloquinte sauvage, bakotisa yango na kati ya église, bamiracle ya lokuto. Matthieu 24 verset 24 alobi mpe verset 24 25 alobi yango: je vous annonce davantage. Baprophétie ya lokuta na bato na bato, makione ekoti na kati. Et puis, 2 Pierre chapitre 2, verset 1 4, il y a parmi vous les faux prophètes et les faux pasteurs. Hein? Bible elobi yango tout clair. Siko toyoka na bango ndenge. Parce que bato bazali bongo baza moke. Bato oyo baoyo bazosala dia Satan en personne bakoti. Lelo napesa exemple, bapasteur bakomi homosexuel. Or que Galate 5 verset 19 eboyi makambo homosexualité. Bato bakomettre biloko bakota bokonzi ezala condamné à mort. Alors bango bazosala yango, bazoteya bato. Bapasteur bakomi kobala na mobali na mobali boye, bazolia na mbanga, bazoba na officiellement. Otaki na Afrique d'ici, na église moko anglicane, pasteur moko bazopambola yango, basango bazopambola yango. Moi, je ne peux pas le faire pour la crainte de Dieu, mpona kobanga Nzambe na kati na mokanda na Proverbe 14 verset 27. Alors sikoyo tokoyokana ndenge nini? Ezali impossible, ezali impossible. Lutte nini bino bozosala, bino bavrai oyo wapi bokosala makambo wana? Lutte, toza na vérité. Ata bazobude biso, mais bazoyoka yango, parce que Jean 14 verset 16 elobi, 6 elobi: je suis le chemin, la vie et la vérité. Tozongisa bana Nzambe, parce que mission Nzambe apesi biso, c'est pas le miracle, parce que la parole de Dieu qui produit le miracle. Mission Nzambe apesi biso ezali na Matthieu 7. Olandi yango, totala yango na tokamati yango 7, Matthieu 10, tokamati yango na 7 à 12: allez prêcher, dites le royaume des proches, guérissez maladie, purifiez les lépreux. Vous avez gratuitement donné ça gratuitement. Sikoyo baoyo bana bailluminati bakoma mpongo na pasteur 100 $, 200 $, epai na biso ofele. Siko bazolanda bafaux miracle wana, bazosala yango na nkombo na Yesu. Alors deuxième mission nde bapesi biso, alobi na kati na Romain 12 verset 31 à 34, alobi boye: cherchez premièrement le royaume des cieux, tout ça viendra après. Est-ce que là tozoluka royaume des cieux ou bien royaume ya mokili oyo oyo Satan ozomema yango, les biens matériels oyo bapasteur baoteya, okende poto poto? Il y a des gens qui souffrent en Europe. Mindele bango bazosouffrir en Europe. Dans l'économie, Europe ekwei. Nzambe asala bango confusion pour la guerre d'Ukraine na Russie. Ozokomona, okobala, okopambolama, esengo mabe ezalaka te. Prophète Ngefa, prophète Ngefa, à quel point que prophétie est la vraie prophétie? Vraie prophétie ezalaka soki moto alobi yango avec précision. Nakobenga yango namoni prophète John Ngefa asa motu osali accident moko, accident moko ya liboso na yo entre Kalembelembe na kote ya Lingwa, mais okufa te, mais obuka na makolo na kosoigner. Effectivement, soki nayoki yango te, nabomi ye yango te, esali mpona Lingwala, obuki mako basoigner biso. C'est-à-dire quoi? Esaïe 55 verset 11 dit: accomplir par. Là, on va vous, avec précision, là, on va vous comprendre directement que c'est un vrai prophète. Et puis, la prophétie la plus excellente, c'est la parole de Dieu. Ozomona Nzambe akoloba travers parole na ye prophétique envers motu na liloba ya Nzambe, nde aloba yo obiso tomona kaka libumu mpasi, bazoboma moto, azokufa, mais oyo ezoleka na este mpona mona yango. Olobi vrai prophétie eza na précision. Prophétie oyo Denis Lesi apesaki biso, ah, biso tomona Denis Lesi ezolekana. Ezali kaka Denis Lesi te. Soki omoni, eza kaka Denis Lesi te, ezali kaka Denis Lesi te. Mbula kuna tolobaki bapolisier bakufa ebele, bakizenga bakufaki, bato bakufaki ebele ebele, bato bamonaki yango ebele. Ozomona, ezali kaka Denis Lesi te. Oyo ya grand, oyo grand pasteur akufa na oyo ya mwasi ya grand prophète akufa, wana ezalaki Denis Lesi. Normal, soki mwasi oyo bapasteur oyo bakufi na Kongo, yo batika Kongo ezaka république, nazokosamela na nzela. Très bien. C'était vrai, mais il faut précision. Oyoki, biso tomonaki yango, bino wana baeglise na biso te, tolekalekalekaka te. Très bien. Parce que disons, 29, verset 29, les choses cachées sont dans l'éternel. Il révèle c'était un peu à l'aise serviteur. Soki alingi. Élisée Nzambe abombi ye, malakisi Gehazi, mwana mosala ne mpe moyibi. Alakisi ye likambo ya moto akende akufa mpo bakosebusa ye. Élisée abi: Nzambe, yo bombi ngai, nakolakisa Gehazi oyo mosali na ngai. Dieu asalaka na moto oyo alingi. Très bien. Ozomona, ye alobaki, azwi courage ya yo ntanga internet te, baprophète ebele mpe baloba, biso mosusu mpe toloba, tolakisa te. Ata eloko eza mabe ezoya boye, alingi kozala boye na guerre, ekosala boye, so oloba yango, mais soki coïncidence ekutani, gloire. Ye nde exemplaire ya ye nde ezotamboli na baréseau. Papa, soki etelemi na réseau na boye, Denis eza petit prophète, peut-être grand prophète. Très bien. Malgré makambo elekaki, bapétage nde ekitisaki ye. Denis atondisa bastade de Martyr. Denis aprofite na makambo ebele ayo esalema. Denis akimisa bato na Palais du Peuple awa. Et puis Bible ezo botika bacommentaire ya papa. Ephésiens 4 verset 11, il a choisi les autres comme les apôtres, les autres comme les prophètes au pluriel. Il n'est pas seul, il n'est pas prophète dans une esango makambo ebele ya mboka ekomisaka esalemaka mikolo nyonso, mais avec sagesse na intelligence ekomema yo na mabe na batribunal, parce que Bible biso na Matthieu 27 24 ayebi na 8 à 9, 7 à 9, abi ete on vous amènera dans le tribunal, dans les lieux de tourment, à cause de moi, à cause de la vérité. Ozomona, et puis rôle ya professeur ya trois, donc exhorter, édifier, consoler. C'est hein, et c'est trois choses. Très bien. Eza eloko prophétie. Voilà, prophète Ngefa, il parle tellement bien, vraiment. Si vous avez pensé à mater, à vraiment l'église, vraiment plaisir à trouver. Voilà, tout directement na mozindo na biso ya actualité, wapi vraiment, bozozela vraiment TV moko batebele. Prophète Ngefa, lelo ozomona baebili bato illustrer biso directement. Il paraîtrait que pardon ya prophète Denis Lessie eza accepté te côté ya prophète ya pasteur Marcelo. Lobi, semblerait que bato bayaki na ndako ya, aux alentours ya ndako ya Denis Lessie, en tout cas des jeeps oyo bayaki kozwa Denis Lessie malgré il n'était pas là, bayaki kokanga ye. Ozomona ke affaire yango komi vraiment chaud, hein? Apparemment batindelaki basoda na résidence na ye mokolo ya hier. Nayebi te comment ozojuge makambo oyo. Mosali ya Nzambe asengi pardon, mais pardon eza accepté te entre bapasteur, makambo ya justice nde faut kabola bango. Nayebi te comment ojuge yango. Bon, sincèrement, ndeko, l'église est dans le monde, le monde est dans l'église. Faire partie sayemba yango. Très bien. Soki tozali ya solo basali na Nzambe, il faut tozwa culture ya pardon. Parce que, et puis pardon etamboka na amour. Yesu ayebisi biso na kati na mokanda na Jean 13 34: je vous laisse le nouveau commandement, aimez-vous les uns les autres. Très bien. Hein? Pourquoi likambo ya biso basali na Nzambe ekomaka na justice mpona? Mais le vrai magistrat ya biso ezali Jésus. Pourquoi totikala likambo na maboko ya Nzambe te? Nalanda Denis Lessie, mwana mwasi oyo akufa, oyo tumba oyo afingaka ye tuta, mais Denis abi: ngai nakosimba yo te, nakoloba yo, napesi yo makambo epai ya Nzambe. Osonga na modile okufa lobi, ozokomona sikoyo ekomi oki kaka olingi oloba justice ekokamata biso yango, justice yango. Balobi ke prophète Denis Lessie asalir mwasi. Papa, moto oyo bafinga ye lokola Kabila aza te. Ça veut dire? Oyo bafinga, basabota Kabila na mboka oyo aza te. Kabila atia moto na justice te. Yebaka soki ozali élevé, critère ya liboso, il faut Basali yo babiso ba faux témoignage ndenge Exode 20 verset 16 ezolo. Naba diffamation a diffamaki information koloba ke mama kendo sala BBL na Turquie nayebi te ataki ba prof. Est-ce que BBL on ezali eloko ya liboso lelo na Congo epe na monde? Hein? Tozomona na ba opération na poto partout partout tozomona yango eza eloko ya sika te. Hein? Hein? Ecclésiaste chapitre 1 non non eza péché monene. Ah bon? Péché monene ezala tikala na s'exprimer mpona bato balanda yango bien. Hein? Ça dit quoi maintenant? Likambo ekwei elobami. Masero apesaka na mboka oyo. Mwasi na ye mama Blanche azali une servante de l'Éternel. Bible epekisi nano biso na Romains 14 verset 4. Qui es-tu de juger mon serviteur? S'il tient debout, s'il tombe, cela regarde son maître, car son maître a le pouvoir de lui affermir. D'ailleurs, Psaume 105, verset 15, ne touchez pas mes ouailles, ne faites pas mal mes ouailles. Tozongi lisusu na Biblia, hein, apekisi biso strictement interdit, interdit, interdit kotia mosali na nzambe maloba. Exode 20 verset 7, tu ne porteras pas de pauvres témoins avec ton projet. Moto ayebi liwa ya mama Blanche. Eh, Nzambe ye moko, parce que Proverbe 15 verset 3, les yeux de l'Éternel tous les regardent le bien et le mal. Ya mibale ezali mama Blanche ye moko. Ya misato ezali ba médecin. Hein? Mais donc, pasteur Marcelo, tantôt moke moke. Biso tozalaki kuna te. Nakoloba likambo ngai namoni na miso. Je vais défendre eloko namoni na miso. Hein? Mais Nzambe apesi biso tosambisa basali na Nzambe, tokondane ba effet. C'est-à-dire quoi? Ephésiens 5 verset 11. On connaît les effets. Ngai nakomibomba na ngai. En tant qu'homme de Dieu, esenga Nzambe apesa ngai sagesse, science, intelligence. Je n'étais pas là. Nakoka ba radio trottoir te. Nakoka ba radio trottoir te. Tango pasteur moko alobi, ma femme était morte par une petite opération. Comprenez-nous? Très bien. Hein? Wana ye moko na Nzambe alobi yango abombi pete. Akufaki na sala ya opération ya solo. Hein? Mais na maladie nini? Na likambo nini? Na eloko nini? Eyebani te. Moi, je ne peux pas entrer dans telle polémique parce que je n'étais pas là. Et Dieu aussi m'a pas révélé. Alakisi ngai te. Il m'a pas montré tout ce qui s'est passé là-bas et je ferme ma bouche. Mais les symptômes sont là. Tant eleki, eleki, tout le monde a parlé, ce n'est pas des listes. Bato nyonso oyo balobaki. Bien enflammé. Même enflammé yango, mais on arrête tout le monde. Faut arrêter tout le monde, batia bango na tribunal. Hein? Pourquoi deux poids deux mesures? Parce que bato mosusu bazo ko se peser. Bato mosusu bazo na président, na premier ministre, na ba ministre. Biso tozangi bato sikoyo, toza ndenge. Président ya biso nyonso, justice il faut être équitable. Parce que article 12 consort, la justice est égaux, tout Congolais sont égaux devant la justice. Lelo ntango elobi ata ndeko asali mwa dérapage moke, nataki bana na Nzambe. Nzambe atiki bango asengi pardon. Nzambe atiki biso mobeko moko na Matthieu 18 verset 21, tolimbisa baninga bato kosambo na sambo. Ntango nga Denis Lessie atelemi asengi pardon mpo na ngai na kolimbisa ye en tant que na moto ya mokili te. Parce que quand la Bible toboyi kolimbisa baninga, toboyi kolimbisa ye, pourquoi baninga bakolimbisa bino? En tant qu'un homme de Dieu, Bible biso na Philippiens chapitre 3 verset 17 à 18, soyez mes imitateurs. Yesu alesi biso, abokoli biso, asekusi bato. Hein? Abikisi bato, afungoli ba aveugle miso, ba ebosongo batelemi. Hein? Mais tofunde batie na kuruse. Mais avant kufa, alobi na Nzambe, papa alibisa biso, basali bayebi te. Bon, pourquoi tokozwa une tozwa critère ya Jésus te? C'est ma mieux sur la passer Marcelo ayebi yango te. Hein? Non, je ne sais pas. Soki azali poussé na bato ayebi yango te. Nabi passer Marcelo alimbisa ye. Justice okende na Denis, Denis ce n'est pas n'importe qui. Hein? Kaka ba internet oyo ekokweyisa ye. Kabila akweyaki mpo na presse. Population presse songi songi Kabila akweyaki na yango. Hein? Kabila n'est pas mort. Encore risque parce que constitutionnel leo Kabila ngazala. Hein? Kaka président il avait l'armée, il avait tout, il avait l'argent. Mais presse na population. Ozomona, soki oza bana na Nzambe toyeba kolimbisa. Et puis tozo ba ba fruit ya Saint-Esprit, ça dit quoi? Galates 5 verset 22, l'amour, la patience. Parce que Romains 5 verset 5 à 6, le Dieu qui nous servons c'est Dieu d'amour, soki tolimbisi bato te. Ta andimi déjà, asali dérapage moke. Mais ce n'est pas une faute ya Denis Lessie. La famille ya Marcelo nde babanda koyebisa ye ya mwasi ya Marcelo, tala likambo ezali, tala likambo ezali. Ye aza magicien te, ye alobaki prophétie ya solo. Mosali moko Nzambe akufa na mwasi ya mosala mosusu akufa, mais mwasi ya pasteur te. Ye azali servante, aza mpe mwasi ya pasteur. Marcelo azali mpe pasteur. Abaki nde mwasi ya pasteur, non pasteur ya mwasi akokufa. Il faut bointerpréter makambo ndenge ezoleka. Il faut bien interpréter les écritures. Alors eza 55 parce que soki ekokisami, Nzambe azwa lokumu. C'est Dieu qui gagne. Hein? Qui gagne, qui gagne. Non, non, non. Zela asilisa. Parce que soki okata ngai boye, bato bakolanda yango bien te. Roi, l'émission, bayoka vérité. Ngai nazali moto ya mosusu asenga Marcelo pardon pour la Denis. Baémission soki papa alimbisa ye, papa alimbisa ye, papa alimbisa, pardon. Onayebaki conséquence nini ekoya wana. Ozokomona? Alors ntango mpe likambo mosusu tozoloba, il faut yeba ndenge nini, parce que Hébreu 12 verset 7 alobi: mwana na zoba babetaka ye fimbo na masoko na ye. Mais c'est la Bible, c'est la parole de Dieu. Parce que babeta fimbo na masoko na mpo na nini? Soko oza yawe, bana mosusu bango te, bapapa bango te, bakola babeta bango ta mbata nini te, parce batambaki okwa biso bateti. Nazwa ata 20 000 fouet, ata 50 000 fouet, ngai nazolobi pa père na ngai na mère na père, moto moko te. Mère mpe azoboxe ngai, père mpe azoboxe, nazali teti. Omoni moto ya liboma, ata botraite ndenge nyonso, liboma esili, bagrimace ezangaka te. Baso moko bovandi oyo te na normal, donc grimace wana ezangaka te. E biso bato ya lofundu, mpo nabotami na lofundu, nakoli na lofundu, nakoli mokolo na lofundu, papa, esilaka te. Façon nga kolobela, okoyebaka moto aza lofundu, moto aza teti. Ozomona, eza kaka biso na baDenis Lessie. So tosali likambo mosusu boye, tosali dérapage, bolimbisa biso. Alors kokanga Denis Lessie ekodiminuer pasteur Marcelo ebele, parce que bato bakozongisa boye. Pasteur Marcelo asam ateya na église na yabi papa moto abotisa bavoyou na République, nani akondima? Et pourtant papa n'était pas là, il était mort. Amazi mama émotion na lela, bana papa oyo balela, bakundeli pota ya papa na bango. On finish, akei epai ya secrétaire général ya UDPS. Tata wana abondi, abi tika, tokotala. Natia yango na justice te. Babaki funda, afunda, abi te, nakofunda we ya Nzambe te. Azwaki mikumba mpe soki epai nani Nzambe atikaki ya mibale. Toke pasteur Marcelo abi na tester bavoyou, babandi na plein culte, na prédication. Nani akondima biloko? Qui pourrait l'accepter? Parce que bango eza akufaki, balimbisaki mpe. Akei su na kati ya catholique, devant la prédication, papa dossier ndenge sokoma mindondo, baplainte mpe kolandana kolandana ekopesa malamu te. Na ntango toza na guerre, toluka Hébreu 12 verset 14, chercher la paix, ekozala bien. Moninga asangi pardon, alobi salle d'attente ekokende enfer ezali nde na catholique. Et pourtant enfer ebotami ezali no te, parce que enlèvement église esali te, jugement Nzambe esali te, eza injure te, injure. Basango kutu batelemaka, bazongisi, mais papa cardinal alobi: botika, botika mokumu epai na Nzambe. Balimbisaki pasteur Marcelo et son frère. Pourquoi kolimbisa ye te? Nga je ne peux pas namondima mpasi ya Denis Lessie, parce que Romain 3 verset 10: personne n'est juste devant Dieu. Nakolinga akende na mpasi te wana, kozwa Caïn oyo Bible epesa Jean, 1 Jean chapitre 3 verset 19: ne ressemble pas Caïn qui a tué son frère. Nakozala yango te, mais nalingi mpe aretirer plainte. Tokosolola te, basala nde bapaka bazali awa, obenga Denis, babengi Marcelo. Bino mo basala Nzambe, union eza te. Bino te, balolendo, basala Nzambe baorgueilleux. 1 Pierre chapitre 5 verset, balolendo mingi. Tozala na bato ebele, bato ebele ya mama Kiona, bato balaka na voie normale. Bokanga milimo na bato na banganga, na bakisi, na baekobisi, na biloko na bino. Bakoma lolendo, lolendo. Galate 6 verset 3: si quelqu'un passe être quelqu'un, il s'abuse de lui-même. Moto mosusu akomi na epai na bi bon prophète Ngefa, akomi boye, bazoyamba obe baza kosenga bango mbongo, koyebisa ye ainsi dit l'internet, ta likambo boye boye. Biso kosala biso mpe babola, tobengaka biso, bino mpe bato bozwa na bakisi na bino, botikala na bino, mais bokoliana. Soso soki lelo pasteur Marcelo aboyi koretirer plainte, abekende kaka bongo, est ce que banani bako intervenir mpo babima na moto na makambo? Bon, plainte, moto alongolaka yango kaka moto ye moko soki andimi. Et puis ministère public akopoursuivre dossier soki aboyi. Bon, bon, Nzambe ayebi, Nzambe azali juge ya solo. Apparemment tozoyoka mpe famille ya mama Blanche mpe batili makambo mpe na maboko mpe na makambo oyo bazobaki, il faut ndenge basali. Ndeko, moto basali ye liboso ya mama Blanche te. Nalobi boye, ntango azosala chirurgie wana, moto azalaki te. Moto ayebi secret, ezalaki médecin traitant na ye. eh, chirurgien wana oyo basali ye eh, moto ya mibale nzambe, moto ya liboso nzambe ya chirurgien, ya misato mama Blanche ye moko akufi, oyo elekaki na kati moto azalaki te, ya minei Marcelo ayebaki mwa ndambo. Hein? Pourquoi eh, blasphère, bozobebisa réputation mama nakufi, hein? Toyokaki na mabe te, toyokaki na banyamunyamu te. Azalaki une très belle femme, parce que babengaka yango na Proverbe 14 verset 1 à 4, une femme sage bâtit sa maison. Mais tomoni ka mbala moko incident esalemi, moto ayebi nyonso bien ya Nzambe. Na ngai na yo na Marcelo na Denis Lese, moto ayebi yango kaka bien malamu nani? Nzambe. Et mais toyeba eloko nyonso, Lamentation chapitre 3 37 à 39, qui dirait une chose arrive sans que l'Éternel ordonne? Oyeba verset nyonso na butu. Ah, voilà, qui dirait une chose arrive sans que l'Éternel ordonne? Namona bato oye basala bango baopération, babima. Bato mosusu bakoti na koma, abika koma. Mosusu moto akosala yango 6 mois mpe abimi. Mosusu basalaka 3 jours na koma, akufi. C'est la volonté de Dieu. Mpe malaki même, mesdames et messieurs, lanti merci oma tokende biso na suka ya émission. Mais eloni bokosala po protéger bamama bino basala Nzambe? Koprotéger nini? Bamama basi na bino mabala. Na biso moko totindaka bango, tokoprotéger bango nini? Tolingi mabe basi na biso ekoya te, mais ekoya te. Moto aboti bana 4, 5, bakende chirurgie, tiko biso kosala li papa eza biso te, parce que na boye kosala yango te. Moi, je m'oppose. Nga opose te. Mwasi nanga mama bana azali na cancer ya libele, na cancer ya libele, papapapapapa, libele nyonso etondi. Leki nazalaki médecin, nabengi mama na poto, abengi leki nanga Bijou na poto, abi wi eza cancer, cancer ya libele, bato abikaka nango te, médecin faut jamais intervenir. Na bani na lele pa Nzambe, soki akufi babanga na lie, bato balobaka côté négatif. Je ne peux pas être un pessimiste, faut nazala optimiste, parce que liwa ezali, malade ezali, makambo eza ebele, mpo Nzambe moto abikisa. Parce que okata libele, bazalaka na 1 % ya kobika, 99 % ya kokufa. Mais oyo aye ekomaki te awa, mais naboyaki mwasi yanga azala libele, akufa na libele mwela. Po ntango tolalaka na butu, tolali na ndako, tosambela sanaka te. Oyo alali bwasi moninga osimba papa libele ya mwela pene yango, apamoyokaka ata libele yango soki ekwei, ata esopani boye, asimbi na ye te, mabele ekomi ya nzombo, mameisa bana. Po mama aboti bana 5, papa, mama nanga aboti na bana 5, aza kwa jeune fille. Mabele yango kotelema ndenge nini? Fela sikoyo amoni o libele ekende na nsima boye, mwela mobimba te, ekosimba te. Moi, nga mwana décide na bi nabalaki ye, mabele nyonso mibale akokufa maboko na ngai, nakunda ye kaka na bilembo nyonso. J'ai décidé et j'ai écouté la voix de Dieu. Prenez l'huile d'olive, Jacques 5 verset 14 à 15, quelqu'un parmi vous est malade? Qu'il appelle les anciens de l'église. Les anciens prient pour lui en l'oignant lui le nom du Seigneur Jésus-Christ. La prière de la foi sauvera le malade, ce péché sera pardonné. Et j'ai déjà quitté, hein? Nasimbi moko ya liboso ba nabendi, hein? Allez, cancer ekiti. Nasimbi ya mibale, cinquième jour, porté disparu. Na lelo azali normal, azonga porté disparu, azosala mosala na ye. Mais ezali lokumu na ngai te, lokumu euti epai ya nani? Yesu. Et soki lo Nzambe andimaki akufa, akei, hein? On ne pourrait rien, parce que arrêté, hein? Ya Nzambe ezalaki irrévocable, hein? Masolo alobaki: quand j'ai écouté, ma femme n'arrivait pas, j'ai prié, j'ai prié, alamuki te, j'ai prié, j'ai prié, alamuki. Ça dit quoi? Nzambe asala ngolu na moto ya liki. Asoki wa. Mais prophète Ngefa, bato bandima bino te poani, mais tomona bosala makambo ya Nzambe kati na bino. Bandima biso te ndenge Yesu aki na mokili bandimaki. 1 Jean chapitre 5 verset 19, nous sommes les enfants de Dieu, il faut savoir que le monde entier sont plus le diable. Bazondima bato na babrakatabra. Nga na comprendre yo kati Lumumba. Tu n'es pas passé, oza na kati ya look. Na kondima lelo otiki mandefu, lokola nzekeke. Il faut nandima yo, nandima yo eza luki, ozali jeune. Mais quand tu es l'homme de Dieu, na moi déjà otie Lumumba, nga odute nani. Ah, voilà, j'attends. Ah, j'attends te, atoki koma mutu te. Atoki koma mutu, Lumumba mpenza otie wa. Otie tioko teni na butu yo. Parce que nyonso eza nini? Omoi biloko bino osalaka wana. Bino eza naturel. Cheve ezali ekobima nango. Ça dit quoi? Na Romain chapitre 1 24 à 32. Comme bino boyoki souci ya koyeba ngai Nzambe te, boye kochange banzoto na bino. Basi bachange genre naturel na genre ya naturel Nzambe asali bango. Mibali lolenge moko, Nzambe alobi na bino akotinda bino molimo wana bosalaka mabe. Na kati ya 30 alobi ete lokola boza na souci ya koyoka ngai Nzambe te, natindi bino esprit également. Et puis na condamné bino digne de mort. Yango mwana moto atie tioko te, faut cancer ebeta yo, hein? Cancer ekozikisa yo mpe okosambwa na miso, okosala nyonso ekosila te. Ozomona bato bakozaka nzoko na bo batie bachiffon na kati ya mabele, ekomaka bacancer epola. Okomona pasteur mibale na kati église basima babeta edingo na Selemani, c'est déjà suspect. Badrine ekoti na église, bapriere ezobesa biso. Mais Bible biso biso na Malachi chapitre 3 verset 18, vous voyez la différence, c'est qui c'est des 5 ans. Mais bokoyeba bango nini? Matthieu 7 verset 7, t'allez fou, oyo bango misala na bango bato bayebaka, mais bato wana bazali kokangama na emprise de diable, moyeba bima eza te. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, merci vraiment toke na suka émission. Une dernière question pour tosisa na biso. Tomonaki corps ya papa biso Baruti eyaki, tokolela ye biso nyonso, mais tomonaki absence na mpe na matanga ya mwasi ya Marcel. Nakoya, nakoya, nakoya. Tozalaki mwa prudent parce que moto oyebi, Galate 4 16, à cause de la vérité je te venu votre ennemi. Moto akosala o mabe, oyebi te. Tobangaki. Oui, nabangaki, nazalaki moto, mais matanga esangisaka biso. Nakoya, papa Baruti, bokomona ngai samedi, bokomona ngai dimanche mpe bokomona ngai mpo kosecueillir na epai ya ntoma monene, parce que azali maréchal de l'évangile, mais akwei na champ de bataille. Nakozala, quel que soit, nakozala. Nayebi Psaume 127 verset 3, si Dieu ne vous protège pas, c'est vous protège, protège en vain. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. La petite caméra, la caméra, bato retenir nini na passage na? Bon, ezali mpo mbala liboso te, mbala suka te. Et puis ozali journaliste moko oyo ozocréer polémique te. Très bien, merci. Bato bakebaka, basi tu bazokende na Turquie. So tomoni na visa ya Turquie, ezo eza suspect. Natangi nkombo ya motu te, papa, natangi nkombo ya motu te. Koseka koseka ya songisongi mpona bino olingi vérité te. Alors Nkolo apambola bino, apambola bino, apambola bino. E toza na fondation moko ya ndeko na biso Botuli Sekoi na mama Élysée Botuli. NBS ezali ONG moko bandimi ete bazoya mpona kosunga biso bacongolais na juillet, fin juillet awa, koassister biso mpena na affaire sociale. Alors bakobanda na Goma, esika baréfugiés bazali. Nga mpe na kozala kuna. Nsima bakozonga na Kinshasa, babilamba bakosunga bango, babilia, bambongo, bao baya malade koyela yango bakisi. Nzambe apambola bango na Kinshasa. Mpe bakoya awa, tokotia baplace ya koteka bangombe. Alobi ete bana Kinshasa bameka na kolia ngombe, donc topesi bango ya Nzambe. Kilo kozala 250, 2500 dollars, 2500 francs, mais ngai na bingo 3500. Balingi te, babi tozokabela bato, kokabela bamakala, toteka yango na 10 000 francs mpo na saki mo bamama bana retrouver, base retrouver. Alors loso mpena 50 kilo kozala 20 000 francs. Ezokolaka bazokabela bato. Mama mpe ayebisi biso esu na papa, mama Élysée ayebisi biso su na papa Botuli Nsembo, alobi ete bazotia lisusu bacentre badialyse. Ayi bato ebele. Nga azali infirmier mpe médecin na kati ya poto, nasali na Belgique mpe nasali na Suisse. Bato mingi bakufaka na Congo, papa Ngefa, bakufaka te, eza manque ya bainstrument ya koréanimer bango. Tokoyala bainstrument wana, tokotia yango na mwa prix moke ya don topesa bato, parce que tolingi so bamortalité mingi ezala te. Mboko bato bakufaka ebele eza congolais. Petite crise ya cardiaque, batiaka moto na morgue direct, batikali 3 heures, 4 heures du temps soki akoki kose réveiller. Biso kokufi po morgue kuna ya lare, batie kuna, olingi olamuka, beto marteau na motu. Yango bato mosusu baye elongi evimi, bamarteau babetaka bato. Bato ebele base réveiller soki malili oba alamuki, mais bakobimisa lisusu te, okotaki déjà, kobima te. Ozomona yango, baya bainstrument ya ndenge wana mpona kosalisa bacongolais. Yango tomena président ya République, tala bato ya kati ya social, okotala bango wana. Mama azali bien na kati ya Suisse, adémissionné, atindeli ngai lettre na démission mpo ya kosalisa bacongolais. Tika ete ONG oyo en cycle yango ezali NBS, na PDG na yango ezali papa Botuli Sembo Nyekoi na mama Élysée. Sembo na ekole, Nzambe apambola bino, tozozela bino maboko polele. Naza mpe na bagroupe bajournaliste oyo nazosensibilize bango, tokozala ensemble, misala yango ekosalema, bango bakozala ensemble mpo bazwa bokozala ensemble, kozala ensemble vraiment événement et puis mpona ko accompagner vision vraiment ya ya vraiment bien. Merci vraiment ndenge opase bamoment oyo nayebi ke bana na Nzambe apamboli à travers émission oyo. Nzambe apambola yo, tofingi moto te, tolobi vérité, okomaka justice, justice eloko justice. Papa, oyebi soki tozangi bolingo, Nzambe aza te. Soki tozwi notion ya pardon te, et nous sommes foutus. Oyoki, basali ya Nzambe base comporter lokola bapayen te. So bapayen bakobongoma ndenge, bakobongoma ndenge nini? Nalandi Denis Lessie wana, bafingi ye, abomi ye na yo, ole ye, tout cela. Esa alobi napesi yo na maboko ya Nzambe. Pourquoi mpo bokosala yango te kaka na justice? Mpo nani? Parce que Bible eyebisi biso na Matthieu 24 7 à 9, on vous livrera au tribunal. C'est pas 7 7 ezali un pays contre pays, une nation contre nation. 8 à 9 elobi on vous livrera au tribunal à cause de mon nom. La vérité, tika te makomi ya Nzambe ekosama. Mpo na nga, biso basali na Nzambe, Hébreu 12 verset 14, cherchez la paix avec tous, sans laquelle personne ne peut voir Dieu. C'est là où je termine. Merci beaucoup, prophète Ngefa. Merci beaucoup, tout balandi biso vraiment na Congo Lisiba Télévision, une chaîne d'actualité, une chaîne où vraiment vous avez délai, il y a autant la biso bon, à travers ma commentaire, la bino, ma frère, la bino, derrière la caméra, c'était Jonathan Dario. Merci à l'écoute Panda. Merci à ma mère, sur la ligne, que le numéro appelle ma mère, pour retenir ma lettre, la même chaîne, peut-être on a une Ciao. Bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.